Bonjour à tout le monde. Café Rego la corrige Tokos, ça donne ça. Yangonde titre bouti kotanga. En tout cas, avana loba pena makambu. Oyo nazana ngopo na lelo. Na kosenga na bino batu. Oyo boza ko like ba video na nga. Grand merci. Bino batu boza ko mona ki ba conversation na ngai ezo kene na niveau positif. En tout cas, merci. Na bino batu boza ko partager ba video oyo. Merci à trop. Na ko se présenter pe na batu ya sika oyo baza ko visionner ngai. Ona no ba mona ngai te. Komo na nga Gilmas. Maître Joray. Naza analyse ya katikati ya village penza na lobaka oyo eza ya solo. Na kosenga na bino en tout cas bo s'abonner bo cliquer na abonnement wana po na kokolisa chronique de Net TV oyo ekende liboso. Et puis belle wana bo cliquer na belle wana notification po na ko zala toujours update na makambu ya bat video o naza ko télécharger de temps en temps. Café Regola corrige toko sa donne ça totali faso oyo Café Regola za ko sala makambu to yebie na makambu ya rumba chaque jour to yebie na makambu ya rumba o demba to yebie na ba video kitoko oyo sala amemela kabisho biso na ba video na ba chaîne si excusez mais lelo to moni Café Regola yemo kwa lobi ngape na beti naza kufungula manini masolo na niveau ya musique urbaine naza kufungula masolo na niveau ya échange culturel na ba musiciens libanda toza kumona ndenge makambu zokende ayeko afungoli makambu na Nesli mwasi oyo ya ba ya Caraïbe oyo aza koyemba kitoko na niveau ya France nzembo le church wana ezokende bien eza kotambola bien tozomona ba challenge ndenge za ko salema en tout cas Café Regola aza akamwisi batu na ba extrait wana ba extrait oyo asalaki na niveau ya Guadeloupe ba makambu nyonso oyo aza kosala ba extrait toza koyoka eza en tout cas na niveau o ya ko corriger to cause parce que to cause ça que to bomba na pena to bomba masolo album ya liboso to cause ezala ki album ya curiosité et puis après curiosité to ko tala ska vrai face pena ya nini ya to cause na kombo ya to cause de totali ska bimisi yango na niveau ya ko couper décalé ba nzembo o to ko loba to tikala na ngone ti rythme ya sika makambo ya sika penza po na ngai eko album wana eko vekrete yango esali fali pou pazonga na studio ko sala réédition po na ko continue ko sala promotion ya tokos na ye de me makambo Café Regola zo sala sikoyo ye ayebi ke ameseni si batu na makambo ya rumba en tout cas sala ki eloko moko boy flash na nzembo toza ko lobalelo komi karaoke na ba mboke bele nzembo ya regarde moi a partir ya nzembo wana sika batu nyonso beko comprendre te Café Regola aye vraiment ko corriger ma solo po makambo Café Regola zo sala era lobby aye na album ouverture aye na album ya urban makambo nyonso to yebeli feri nango na ba niveau ya barumba comparé na oya memeli biso sika na niveau ya international na ba niveau ya urbain et ça n'a rien à dire ça n'a rien à voir ils a vraiment biloko mi balé différent Café Regola percé penza a percé na katia mitema batu aval bomé bima a percé na katia mitema batu na ba système ya so oya a memeli batu a percé mitema batu na batu oyo eza ko sala été lelo batu ebele ba banda ko solliciter Café Regola pona ko sala ba échange culturel ko sala ba featuring tomoni ba hero le coq azoya Nesla zawana batisi artiste musu kombo na ekiminga itozana José Bomona ki deja albo nini nzembo bimaki inosbi azawana pe makambo za ko tambola en tout cas espero ke correction oyo ekoza la correction ya solo parce que Café Regola za koyemba façon katwa Café Regola corrige tokos eza ko donner ba donner oyo eza ko pesa ba donner oyo
C'est pour cela, mes chers amis. Bino batuboza kozapete na moye mutu alingia a changer chez kozapete ozana masolo ya bioza ozo continuer koyoka. Yangoza koboza ko mona bandiko nanga batu nyoso batu ya klawe wenge. Ezana batu oyo penda ba bandeko ya fere gola penza propre bakola ba lekisa bataille belé ensemble. Bazana ba souvenir kitoko ensemble. Ba papi kakol. Ba DJ Lacoste, ba Bill Clinton, ba Ilanani oyo, Ericho Atanabe, bango tuwana, ba Teka, ba Jitro, bazana ba souvenir na bango oyo, ba Emel Alias, Serge Mabiala, bazana ba souvenir moko ya bien. Mais entre bango ezana ba Babi Ndombe, Baby Black, les Bogards de Waterloo, bango yo swana bazana ba souvenir ya bien, oyo ba sala pena. Balekisa bataille ya bien na ya mabe ensemble. Eza na bosika baza kotala makambu positif. Yango sika baza na posa koya ko soutenir et pe faire na album na bango ya dynastie. Titre ngo kutu yango moko eza koloba dynastie eza neti dynastie ya maison mère. Dynastie baza kolinga ko nini ko renforcer équipe wana eko mama kasi. Meza na entre bango eza na bambu mama be. Otoza kobenga bambuma mabe soki tomoni pe bien bambuma wana bawe baza ko s'opposer na makambu wana eza mingi ba etcheri etcetera bawe baza ko s'opposer na makambu ya dynastie soki botali bien na ndenge makambu ezalaka na ndenge batu baza ko kumbela masolo ya musique baza ba etcheri etcetera kabose ayemba na dynastie ayemba te eko changer couleur ya faire gola te Eko changer kilo ya Bill Clinton te, eko changer elo kote na batu wana nyoso. Kabo se kutu aza kapo se bolembi te, aza bolembu. Asila penda aza mutu ya kolemba, aza suna elo kako prouve na batu te. Siri de diske, marché ya diske, eske kabo se penda bako balobela ka eli sus na marché de diske. Ye aza neti mutu bamanda chante basila, Bango kaka bazo kuluka ba activité na kombo ya ba musicien. Lelo kabo seta soki lelo angi akomi bilobela. Soki lelo bangi ba lobela ye mukepo na akustik ya salaki. Se grâce ya initiative ya fere gola mutabanaki makambuana. Lelo ozi mwa mupepe sima ya initiative ya fere gola. Ba biloka omi akustik. Yango sika lelo ngi kofungola munoko. Apre kumfula yo deja ba fuli yo na niveau akustik. Lelo ba bengi opo oye banalisusu. Po ba lobela yo, ozo wangana. Yangonde bo rataka ba chance boy, bo rataka ba chance bongo. E, bino boza ba Lazari. Jezi azako yako seku isabino, bozo sala ba vantiri. DJ Lacoste, yomoko nanu, mitala nanu. Esko ozana nivou ya feri na ndenge ya logiki. Ozana nivou ya feri. Nzembo na yo nini na niveau ya maison mère oye fere gola bimisa nzembo vita imana esala makambu ficho basala na erichewata esala makambu DJ Lacoste nini oyo sala pena na nzembo nini obeta na maison mère oye kartona koleka vita imana nzembo nini ya featuring osala na maison mère oye kartona koleka nini koleka nostalgie Zalato zalananu clair. Ezate, sika lelo maka fere gola zako bimisa banzembo. Yo zako bimisa eloko nini? Eloko ezate. Ba makambako budaka batu yango sika jezi de niansi, fere gola. Azo yako seku isabino balazari. Bino boza balazari. Bazo yako seku la musabino, boza ko boya. Bato baza ko evoliwe bien. Mezo mere zaki na ba... Ba nini oyu? Ba musicien a danger. Me bozalaki nyoso na ora mokote. Ora ezalaki difera. Fere, par contre, zaki na ora na yango azako continue nango. Eriche wata ora azako continue nango. Emel Alliance, ora azako continue nango. Babi Ndombe, ora azako continue nango. Jidete mulupo azako bunda bunda. Depuis mole kinzela... To ebite soki azawa pi. Ye mepe azako bunda partiri ya nini oyu. Oto zako ben oma akustiki na epe.
emesala ki makambo elamusi elisusu wana nyoso ba initiative ya fere gola lelo mutu oyo azako mona ke ifo ba solo la biso ifo ba lobela biso ba banini generation wenge ifo to la muka bino biso ba generation wenge ayena systeme na systeme moko ya dynastie ezate kazako supplier bino alobino nazako nabimi nazako nazui systeme idea kusala album na ba master na nganyo su dynastie mutu azana nzembo ayeko tia batu bazako yeba na lelo ba papika kola yebani bato bazana succès bazana problème ité bao bazanga basila succès ne bazako tia makambu bazoko tia kipeka peka papika kola zana succès drummer ya Congo na monde ya monde ya musique ya Congo ya succès de génération à génération papika kola mais ayeko tia nzembo parce que eza dynastie za batu oyo balekisa bata ensemble dynastie wenge yango wan ayeko tia emel alliance azo sala makambu na niveau ya Paris ye muta mema batu ba système ba concert wana azako beta mutema mabete ayeko tia pe nzembo na ye nani Serge Mabela ayeko tia nzembo na ye mutu leti DJ Lacoste yona Emelia nani muta akoteka nanu yona Eritier nani akoteka bino ba Lazare bino boza ba Lazare penza oza Lazare Jésus azako yako seku sayo noza ko sala nini kifua fiere ya pamba pamba etali bino masuwa eza deja na libongo eza shwa na bino boko yato boko yate eza shwa na bino bolingi boye bana eza shwa na bino mepona ngai tokose oyo ezi correction tokose ya nani ya fali ezi correction nango pena ovre sas dimo en tout cas bino batu tu oyo boza kolinga ba video na ngai Cedric Makela na niveau ya Washington DC motema ya bibishe umuso mwasi kitoko na pesi bino ba salama en tout cas on est dans les bons bo continuer ko savourer ba video na ngai bo continuer ko télécharger ba video bo continuer ko aimer ko partager en tout cas ça va faire du bien ceux qui na moni lelo tokomi pe parmi ba pionniers assemble na makambu oyo. Et à la prochaine. Bye.